Mais gouvernement oboya concert à faire apesa pasteur soit disant ba pasteur ya ba miyibi wana 20 mai po pasteur wana Michael Jackson muninga ne su Michael Jackson abomisi bato ebela pasteur Michael Jackson pasteur ebili apesi pasteur Marcelo ne 20 mai pe ka Michael Jackson po abomisa bato abomisa bato à part ye ve na biso voici l'homme bopesi ye susu esplanade ya palais du peuple azaka olandaki na tv aza soki donc mpo nini boprivilégie bapaster oyo baboma balandani donc osanti ke makambo ba musicien congolais boboya yango. Oyebi komba kombo oyo tomoni ekomi ekomi de trop. Wani toloba ekomi de trop. Lelo Ferre, c'est un Congolais. Omoni eloko ebomisi bango ezaka kombo ya festival Ferre Gola. Répétez ça. Eloko ebomisi bamusicien congolais na tie sikoyo bamusicien nyonso ya rantu na oyo badaya na oyo toa vivant nalongoli su mutu te. Lelo musique ya Congo euta mosika na place tookende yango, tookee mpe mosika. Aucun musicien congolais abimisa mbongo na ye to aya na bamanager, bacollaborateur, basala festival moko na nkombo ya musique ya Congo. Place etombokisa bacongolais yango wana. C'est un papa a moto ayaka kosangisa Ferre asomba bato te ke asombi Bendoson, asombi Marie Paul, asombi Zakari, asombi Montana mpo baya kodefendre ye. Aza fort ya bavion na bango aller retour na bango. Omona niveau ya kindoki ya na mboka. Ya papa Herve alobaka te. C'est Congolais, vrai Congolais. Akoloba nini? Toyebi ke mboka ekende na ndenge atindika chakal. Akoloba nini papa? Tobeta stade na ndenge apasi, aloba mpe eloko te. Tonda poto awa kaka mambo ya poto, visa place, mais toke poto, tosali exploit kaka. Bato bauta partout baye concert ya calme, sans moto alela. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be Yaniki Wenge Beton. Tosabone kuna kuna, boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Naza mpe na mposa namona masitano mo bosala na émission trop. Yannick Wenge. Wenge. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, chers amis fidèles téléspectateurs de la 3 fois W. King France Télévision, meilleur canal de l'actualité, la chaîne qui vous informe à chaque moment. Parce que vous informer, c'est notre souci majeur. Mesdames et messieurs, comprenez toujours, la série continue ici à Kinshasa, toujours pour vous informer, parce que vous informer, c'est notre souci. Mesdames et messieurs, pas de négociation avec le faible. Pas de négociation avec les faibles. Vous savez bien, cette émission Jeep à vérité, je reçois pour vous bah, artistes et musiciens, bah, artistes et comédiens, toutes tendances confondues, oyo tosololaka sur l'actualité, ndenge ezalaka. Aujourd'hui, j'ai un grand plaisir de recevoir pour vous Liverpool, l'artiste, hein, au sein du groupe il y a Jet Set, il y a Ferre Gola. Na ye tokomeka mpe kosolola sur baactualité, tokomeka mpe kosolola sur Festigola oyo bato ebele baozela yango partout na monde entier, tokomeka mpe kosolola sur carrière na ye à travers cette émission. Merci beaucoup na agence ya Nola NG Business avec le boss Obed Nzau. Balobi changer adresse, adresse mosusu kutu bakisami na kati ya Piccadilly na nga mwana otuni kaka agence ya Nola NG Business. Otie biloko lelo, lobi ekomi na Kinshasa. Totie biloko na Kinshasa lelo, lobi ekomi na Food City na kati ya Piccadilly. Boluka agence Noela NG Business Solution. Merci beaucoup encore na le boss Pladi Tiyoyo na kati ya restaurant Africa Cuisine na kati ya Piccadilly likolo kuna, VIP wapi kolia komela na esengo mingi. Je reçois déjà mon invité, il s'agit de l'artiste Liverpool. Tomeka mpe kosola. L'artiste, bonjour. Ouais, bonjour ndeko na ngai. Bonne santé. Te, tout doucement ça va, Nzambe aobatela. Ok, merci beaucoup. Nzambe azobatela, je crois bato mbala liboso na yamba na Kinshasa awa na Kin France Télévision, bato ebele bamoni yo. Okoloba na maloba nini na bato baotala osu? Ouais, merci na bato tu batalinga pour la première fois na chaîne na biso Kin Force. Nayebi ke eza mbala ya liboso, mais eza mbala ya suka te. Toza wana, toza na komba papa Hervé, toza wana toujours. Nde tolobaka kaka biso, so bomoni biso seke bomoni Ferre Gola, Nika Boloni na le Padre. Jésus, moto ya yambo ya musique ya Congo, moto oyo azalaka combati mais jamais abati, moto azalaka menacé mais bakokweyisa ye te, bakobattre ye te. Félicitation Ferre Gola. Biso da nde toza boye, so bato bamoni biso na TV, bamonaka tomoni Ferre. Donc Bagaulois ya Afrique du Sud, ya Tanzanie, ya Mali, ya Benin, ya Togo, ya Zambie, ya Zimbabwe, biso tout toza bomoko derrière Papa Hervé po to avancer musique ya Congo ekende liboso. Merci na bato to basoutenaki Papa Hervé na tout ce temps. Azali na niveau ya Schengen, hein. Touti de production na Poto, double Adidas Arena, topesi kaka cours po Ferre Gola avantage ezalaka cours, ozomona. Malgré bakokoso ezalaki na bavisa, bato mosusu. Visa, visa, omoni biso mambo ya visa tolobela yango te. So tobandi kobeta masolo ya bavisa, c'est que baoyo bazocombattre Papa Hervé bacomprendre place toza. Mais na minute oyo biso topesa devoir, tobeti double Adidas Arena, eleki kitoko. Mpe baconcert na biso eza wana, toke Genève Arena, carton, tozongi couleur café, carton. Nyonso eza ba YouTube. Oui, toye Kinshasa, Rotana, Shark Club, carton. Lelo oyo toza na festival Ferre Gola ezoya. Donc tout doucement, Ferre Gola aza wana comme un grand musicien na mboka oyo na équipe ne mobimba, bamark house. Natali boye, namoni ya na nga ji solo. So nabwaki miso, namonaka Nicolas Wakadugu. So nake boye, natali boye, namonaka susu master na ngai Igor Lubasa. So nabwaki miso, namonaka master na nga Ferrari. Équipe complet mobimba, Blaise créateur, FIFA de l'animation, ya Ilus, moto aleki bango tu. Ya Ilus alekaka bamusicien tu ya baorchestre. Orchestre mosusu. Ya baorchestre bato te, mpona orchestre na biso wana ba bacollègue na ye, biso toza famille na ye. Sikoyo toza wana, faut combat na biso yali lutte contre bato baza Papa Hervé. Toyebi bato baza contre Papa Hervé, baza ebele. Mais merci na délégation ya Afrique du Sud oyo eutaki mpe Afrique du Sud, eyaki mpo baassiste biso na festico Ferre Gola. Napesi mbote na vie nanga Tucson de Wolo, lumière ya Jobo. Ah, ya Tucson de Wolo, lumière ya Jobo. Napesi mbote na wana vie nanga kati ya napesi mpe. Tozalaki na ye na Kini, azongaki samedi, aza na Jobo. Napesi mbote na vie nanga Kiki de Paris, Obama de Cape Town. Wana sikoyo nake kote Cape Town, so na Obama de Cape Town, Kiki de Paris asala na Junior Ela wana mpena batiaka TV monene na Cape Town, batalaka biso. Donc Papa Yusuf Bourada. Bourada, mutu na nga, ndeko na nga. Ngai soki natiaka salam alaikum, papa na Aznat Esaidi Pourada. So nazongi boye, namonaka susu Alvin Bukasa, président Goodwood mamoko na Cape Town, Johannesburg, bato to Johannesburg. Boss Muyandos mpe. Boss, oui, Muyanda Muyandos, mutu na biso Muyanda Muyandos wana, mutu aya Ilus, Muyanda Muyanda Muyandos, mutu aya Ilus. En plus PDG Gidal Mange ya biso. Mais batéléspectateur balingaka boye te, tosolola nano. Mambo oloba eza ebele, bato akobwaka eza ebele. Trésor Ifaso. Mama, oloba eza tellement ebele, nga na tolobela nyonso. Tozonga nini esalaki yo Liverpool, artiste Ferre Gola mavandi wabi te? À partir ya lelo yo okoti na groupe na Te, biso toza ba, toza bacombattant, hein? À part no makambo mosusu tosalaka, toza bacombattant, toza bato Papa Hervé. Faut biso faut torespecte Papa Hervé. En plus biso mpe faut tozalaka na nsima Papa Hervé, quel que soit bitumba ekoya, baattaque, bakomba. Motango Papa Hervé abenda biso pembeni na ye, seke ayebi ke toya bato oyo avenir eza na mokuse. En plus nzala eya te, toya bato ya nzala. Po so oza na nzala, osani ata difficulté, osani okende kote oyo peut-être okozwa mwa eloko. Donc Papa Hervé abenda biso pembeni na ye mpo na boulot d'abord. À part boulot, to apporter mpe un plus mpo ye mpe avancer. Donc ya important yango wana oyo nga nakoloba na question otuninga. Mpo nyonso tosala, Ferre Gola c'est un mystérieux. Mpo biso moko nanu tobangaka Papa Hervé makasi, mpo Papa Hervé na champ ya Congo, numéro 1 ya bajeune, c'est Ferre Gola. Baza Fally, Fally nde numéro. Tobike omotango toloba champ, mpo musique eza champ ya champ. Lelo musique eza champ. Kifali ezala. Eza te, ezalaka te, ezalaka te mpe eza te. Mpe na musique ya Congo, moto azalaka numéro 1 aza te. Même à époque bapapa Wemba, ezalaki Papa Wemba, Kofi Olomide, King Kester Mene ya Madulu Système, bango tu baosala temps de jeu wana. Omona niveau soki tolongwe wana, toye na temps ya bale roi de la forêt, bavieux Wera, le roi de la forêt, vieux JB, équipe na bango, vieux Adolphe. Ve Didier Masela, équipe wana tout. Totikala koka teke Wera, Wera asala mamba danger, abeta ba deux zénith, asala donc, ne le roi de la forêt aza danger. Mais jamais le roi de la forêt afanda na koma alobaki to na ba fanatique ya maison mère ki ye aza numéro 1 musique ya Congo. Ayebeke Papa Wemba ça, Koffi Olomide Ali, to sa boulot, to avancer musique ya Congo, to kende place to kende. Stratégie numéro 1 yo obebisa musique to yo bongisa. Ebebisi musique. Po lelo toloba biso to tobeta na Genève. Na ba jeune mutu abeta na Genève aza te. Tobeta na Russie. Mutu abeta na Russie aza te. Tobeta biso Ferre lelo abeta so abeti seke eza suivi na streaming. Mutu oyo abanda mamba streaming na ba jeune, c'est pas pervers. Lelo oyo so tozongi tofandi boye na ndenge to ba jeune boye. Mutu oyo ayaka na live kitoko. Banda 1960 à 2024, c'est Ferre Gola. Tant tolobi la Ferre, Ferre mambo pene ya bien. Que Ferre so tient na palais du peuple, to Ferre to tient, ba tient pas Ferre na stade de martyrs. Après ça court. Ba tutu ba komi stade stade. Lelo fallait komi azongela ngo deux fois. Abeta ngo deux fois, ayo abeta ngo. Akobeta deux fois te, okokoma na ba norme ya Ferre te. Okobeta stade deux fois mais norme ya papa va beta la stade yo okoma te. On est alobaki abeta deux fois, c'est comme si ayeba moi ba erreur mo ezalaki yango. Erreur oui. Bon, lelo Ferre Gola c'est un maître. Toke poto to corriger. Oki du, oka, tala, tala double Adidas Arena wana. Tala ndenge tande mambo banda. Omona niveau. Omona que c'est Ferre Gola. Soko ye na poto lelo bato ba kebeta na poto fo beta na image ya Ferre. Même Fabregas fo beta le 31 oh, fo beta na image ya Ferre. Abiki ya na nga yembaki danger, alataki danger. Ba Gaulois, ba Gauloises bazaka éduqué. Omona niveau, même héritier nga kebeta le 21 septembre. Fo ya peka na image oyo papa va pesaki. Poto beti concert ya calme na poto, aucun problème. Ndenge kaka tosalaka na stade de martyr, aucun problème, to respecta ba norme oyo l'état congolais atiaka. Ti lelo tokóma tofanda boye. D'autant L'artiste na kati oyo te, pardon, na minute oyo Ferre Gola aza l'artiste le plus combattu dans na ba musicien ya mboka na biso. Makambo ya ye ya Festigola ekomi date ebima, ba reporter, ba tia date. Makambo ya Festigola nde ezopesa bato, ekomi bato ya libanda stress, parce que bato mosusu bautaki ba mboka libanda baye mpona koassister. Eza nini na makambo ya Festigola? Lelo oyo toani eloko tokoloba te. Mpo na ngai, un Congolais de père et de mère, franchement esusaka kaka motu mpo na omona mambo asusa motu mpo kotala. Le padre, ce n'est pas n'importe qui. Aza motu autant ye mo mibenga patrimoine national, c'est que c'est un patrimoine national. Ferre akozala kombati te na mboka oyo. Un, d'abord tosola bien, akozala kombati te mpo déjà bacongolais balingaka ye. Congo eza mboka na ye, aza congolais ya Congo central. Omona niveau da ntango komona ke avant tozwa bavisa toke poto, ezali ndeni yayi komba. Oyebi komba, kombo oyo tomoni ekomi de trop. Wani toloba ekomi de trop. Lelo Ferre c'est un Congolais. Omoni eloko ebomisi bango ezaka kombo ya festival Ferre Gola. Répétez ça. Eloko ebomisi ba musicien congolais na tie sikoyo ba musicien nyonso ya rang tout na oyo badaya na oyo toa vivant, nalongoli su mutu te. Lelo musique ya Congo euta mosika na place tookende yango, tookee mpe mosika. Aucun musicien congolais abimisa mbongo na ye to aya na bamanager, bacollaborateur, basala festival moko na nkombo ya musique ya Congo. Place etombokisa bacongolais yango wana. Jalousie ebeta. Te, place ebimisa mboka na se po Congolais mo lelo toza boye, toa na Congo mpo ani bacongolais balongwa libanda te, baya bakosala mama minene awa, tosala mama minene ndeni moto ya mabe eleki te. Eza ignorance na kozongisa mboka nsima. Lelo ntango faire un esprit ya festival, tala, ça coûte beaucoup d'argent. Mbongo nde akotonga bapalais mpona bamathias, bacolline, bataliane. Na ndimi ke apesa musique ya Congo valeur mpona Côte d'Ivoire. Ve na biso ya Salfo asala yango, abengaka babuba, abengaka baFerre, bawera, bagrand musicien mokili bakenda koprester na Côte d'Ivoire. Pourquoi pas mpe musicien moko ya Congo atie bamoyen na yange, asalisi eloko moko boye? Mais lelo kofanda boye, komona ah bakombo oyo ekomi de trop, il faut totelema biso nde po papa Hervé balobaka mpe trop te. C'est un Congolais arespectaka mpe mboka na ye. Ana posa te kazala na parti pris moko boye, Ferre ana motu mo na gouvernement, Ferre ana motu mo na présidence te. Wana ya buzoba. Bongo mokolo pouvoir ekosila. Bato wana bakozonga bato simple. Ferre atikala star congolais. Toyoki Angola, babike ta tokende Angola depuis 2017, tozonga Angola, eza frappe. Toyebi teke tobeta stade o salle mo, mais toyoki kaka Angola mpona frappe. Bo Ferre so aye frappe. Mais quand surtout na bacombat ya Ferre Gola, tozomona mpe na tozomona Sele okuta asali déclaration moko kindungu akomofinga Sele tellement trop, kofinga ye bainjure moko boye na Sele okuta alobi Ferre Gola kanga base na batela bane parce que tozalaka bien. C'est le scram, c'est mon vie à moi. Tobenganaka, tosololaka ya na nga tiaki na Afrique du Sud, côté na bino tosololaka, tobenganaka. So tozongi, totali, omoni baguerre ya museki ndingo na bamusicien congolais, eza baguerre nde moko privé. Baguerre ya musée eza baguerre teke soki musée aswana na Sele yo, soit aomake Sele yo respect, eza makambo na bango. Sele abi ayebi mama ne ekendaka, Ferre epekisa motu na nayebi mama. Te, Papa Hervé aza moto abongo te. Sele oyo aza frère ya Papa Hervé. Sikoyo est ce que tokóma na niveau wana ndenge nini soki musée baa na baguerre na bango intime na Sele Scram ya Ferre Gola eza wapi? Toza na mama festival oyo bango tu basele oyo bamiel de son, badéplique, bafabrigas ba. Donc déjà Ferre Gola, c'est un papa, abeta stade de Martyr, maestro aye, miel aye mo niveau, badéplique bayaki na poto eboalota ye. Donc omona, c'est un papa a moto ayaka kosangisa. Ferre asomba bato te, ke asombi Bendoson, asombi Marie Paul, asombi Zakari, asombi Montana mpo baya kodefendre ye. Aza fort, aza fort. Ferre akotelema bo ayembi, abinisi bato, abwaki, abandango kala depuis 95. Ferre na Wenge abwaka déjà, uve wera abina, veji baobina kala. Ferre azalaka da podium, mona Papa Wemba à l'époque, biso bana mike wana, bafali bahéritier baza te. C'est un grand soye na bapalin, bambongo, bandako, bavoyage. Lelo Fali bana ne baoswana na Togo, Ferre botabota par-ci par-là, papa. Abota mapasa Afali. Tolobi, tolobi Ferre abotabota, baFerre abotabota, mais tomona mwana famille mota Ferre ebima ebandi olobaki Ferre akipaka bana te. Ferre bono, Ferre c'est un papa à tout moni. Baguerre oyo Ferre azwa, so ezalaki bafali, bahéritier batika ndule. Tobeta stade de Martyr na guerre yaya Fadam, 39 mg ya francophonie. Mais Ferre Gola, toza topesa bango devoir. Fali azongi lelo de stade eswise mutu. Ferre nde mpe andima ete kokotonda papa makambo wana. Le roi de la forêt alobaki Ferre troisième musicien congolais abeta stade ya kitoko eza ye, JB na ndenge ya kitoko ya moi. Bafanatike baye na moi, bakoti, babuki eloko ya mutu te, moto akufi te. Torespecte peuple congolais. C'est Ferre arespecte ya mboka na ye. Omoni bato bakombattre Ferre, soki baa na gouvernement alobi pouvoir ekosila, biso to bacongolais tokotikala. Soki baa na présidence lobi, présidence, pouvoir ya présidence esilaka. Président Kabila azalaka awa, lelo président Kabila azalaka te. Ferre atikala congolais musicien, akoki ebeta na Ngola, auti kosala honneur ya rumba congolais na couleur café. Sikoyo bocombattre moto ya bato na nini? Tomoni kutu nde bato balobaki ke non, stade 20 maintenant, stade Martyr, baconseil kobeta te pour l'instant. Mais tomoni baya basuspendaki mpona nde Mike Kalamba, bato bakufaki, ndenge bato ba Mike Kalamba, bato bakufaki. Ta tosola bien, mo nde toya boye, soki bamike baosala baventure na mboka, Nzambe akoconfondre bango. Répétez ça. So bamike, ngai mikona babenge Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson abeti stade de Martyr ya tricherie. Le seul misa abeti ya tricherie, c'est ye. Ndeni? Toyebi stade podium batiaka bongo te. Podium de ekangi stade, ekangi da stade de biso toza bakinois, bato ya stade de Martyr. Tokota bastade ya bamatch, bavita ya bandenge nyonso. Do stade neti na namona komi na kini Lingwala, Barumbu, stade oyo nalekaka wana. Do nayebi stade, naye na okima bambangu kuna. Donc abeti stade ya tricherie, yango ebomisi bato. À quoi bon? So Michael Jackson abomisi bato na stade, c'est un faux pasteur. Donc pourquoi gouvernement ezofavoriser bapasteur oyo baodétruire Congo? Toyi mpe Marcelo. Pasteur ye mpe su Michael Jackson aotoboma esu mwasi na ye. Mais baza bafaux pasteur, papa. Pasteur abi aza te, bamelaka badiamba nde bamise to bamelaka badiamba, bazwaka basi ya ndumba, baka lokola bavie JB na bavie Wera, balokaka bamiel de son, balokaka badéplique, bazwaka bamomi ya bato, basikokaka bato boyo oyebi te. Pasteur ni ya danger aza, oyebisanga obangisa biso. Nde basali baeglise na bango. So oza un vrai jeune congolais o kinois, pasteur mota kobangisa yo. Tomoni nde basali baeglise te, papa. Oyebisa biso nini? Bandimi bakotieli bango nde bambongo. Pasteur moko mpe te na Kisasa danger, atongo hôpital moko ya danger. Hôpital toaka Saint Joseph ya basango, bondeko ya basango, hôpital ya Kintwadi ya bato ya Kintwadi. Sikoyo bapasteur bopesa bango avantage neti mwana wana azala so le 28 na 20 mai biso tokosi mwana wana. Mais mwana wana Michael Jackson aotoboma esu mwasi na ye ndeko baza wana mosali na Nzambe, artiste. Ta ba basali na Nzambe te yaya. So boboyi festival affaire na 20 mai, eloko mo mpe te esalama na 20 mai, eloko Oloka mwa tricage biso wana. Bacongolais tolobi yango mwa sikoyo boluka sikoyo seke bango nde bakonzi baluka trouble po bino bokoboya makambo ya bamusicien, bosoutenir bapasteur oyo badétruire mboka. En plus bamusicien bakota na guerre moko ya Congo oyo lelo na Poto tozwa temps ya kokee Poto te, tozongisa misiki esima mpo na mboka oyo. Mais aussi longtemps bapasteur to bamusicien bakokende bango Poto te, bapasteur bakotisa mbongo na bango na ndenge ya Kisasa, bazwa bambongo na bango, baotonga bapalais, baotinda bana bango na bapoto. Mais bamusicien basouffrir plus de 12 ans, musique ebetaka na Poto te. Sikoyo boko torture neti torture oyo. Oyo mamba ya festigola oyo. Sikoyo euti wapi? Mpo Mike na bomi bato na stade na pays moko te esalamaka. Moto afuti badroit na ye, bainvité baye, bahotel na bango, babillet bavion na bango aller retour na bango. Omona niveau ya kindoki ya na mboka oyo. Mais mabe sikoyo ya papa Herve alobaka te, babeta yango. C'est Congolais, vrai Congolais akoloba nini? Toyebi ke mboka ekende na ndenge atindika chakal. Akoloba nini papa? Tobeta stade oyo na ndenge apasi, aloba mpe eloko te, tonda Poto awa kaka mambo ya Poto, visa place. Mais toke Poto, tosali exploit kaka. Bato bauta partout baye, concert ya calme, sans moto alela, moto akufa te. Même na Poto eloko ya moto ebeba te. Tano voyage ya Ferre Gola, Ferre 5 grand misa oyo ebeta na Poto, mais bopimele bavisa ekindoki te. Eza na mutu kaka aza na se tocomprendre biso mpe makambo yango. Aussi longtemps mpe tobomba mpe eloko te mpo toye na ndenge ya mboka. Tomonaka ministre ya Justice aosa apeka boulot, alandela mpe na kota bamusicien congolais. Papa na biso Constant Mutamba, bolesala enika bajeune oyo biso tokotalaka yaya mpe lobi aya na biso, yaya mpe lobi tokotya ye po atelemi président to avance mpo omoni bavie to ya mikolo bazwa bapouvoir, baonyonga kaka bajeune. Ndeko na ngai, bajeune congolais tozosouffrir, oyebi bien. Président jeune azwaka pouvoir awa, tonyongamaka. Frère, tozonyokama makasi biso bajeune congolais. Yo kaka na Afrique du Sud oyebi, okola na ntongo, olia, olia frite, olia hamburger. A bafrite, bahamburger ezalaka te, eza nde bapondu, bamakayabu me ya cher. Ya mosu akolongola ntongo be 10 000 aya te. Mais baindividu kaka bato biso tokendaka tovote, botemi na palais du peuple, bota ta Congolais azaka zoba, aka nyama. TV na biso bokecwa bato to bazoba, to bazoba kaka bato baboma bino. Mais oleka na palais du peuple mpona ba 5 000 francs, bokebetele maboko mpona 5 000 francs boko. Lisolo mwa pa ya Ferre Gola mosa pasi omosa. Omoni biso sikoyo tomoloba na mama mboka po towana mboka na biso. Tricage ezouta likolo. Tricage ezaka bato, bato ya nzala, ce sont des bato ya nzala kaka. Po da politicien bafuta ko 21 000 dollars, 30 000 dollars, mozoyiba kaka. Mais so moto ya nzala omona ngo te. Siko biso bacongolais, bajeune boye ya ya mota congolais bafutaka ata 30 000 na ndenge ya bakongo, baya baobunda, bafuta bapale, batangisa bana. Bato mosusu baobunda do pasi eza makasi. So na ndenge ya domaine ya ndule, biso oliaka kote neti festival oyo botonga, toa na baintérêt. Ezali confirmé ke Wera oya mpo bobengisa Wera na festival? Musicien, toza na 8 musicien minene ya mokili oyo basurprise, 8 surprise ya minene ya mokili ya Amérique, France, oyo banga babima pendant les 2, les 3, les 4. Kasi bawawe mpe babenga yango babi festival ya baloko. Yango na mambo kiloko esila kala papa. Bona misika Kongo loko azala so loko seke efali c'est un loko na misika Kongo. Ata baya nde, ata baya nde baobose bongo, baza bainternational. Bapapa Oyemba bauta na baorchestre moko ya manzanza, bamema misiki ya Kongo na niveau international. Bokoki mpe 207. Yoka, nayebisa yo nde toya boye, musique ya Kongo ezalaka na monde oyo te, bareconnaîtraka yango te. Congolais azalaka musicien de sang, aza joueur de nature. Donc de sang, ça veut dire oza musicien makila, okoti kote mo mpo oyembi, obinisi bato. Tozala bajoko ya mosu akozala abeta bala, tika make place mo boye, azongeli mpe bulo na ye. Towana bacourage ya makasi, bakosaka te ke o jeune bacongolais banaïf o baza bacourage te te. Na pasi oyo biso towana yango, baya baobunda mpo batelema bango, bakonzi baonionga bato. Siko nde tofandi boye, oyo na esprit ke oyo étouffe makambo ya papa Herve mpo biso tofuta bapale te, biso tonyokama. Me totelema, biso toza bato ya papa Herve, toabana ne tovivaka na mbongo na ye. Ye moto asalaka to vivre. So boye tufe biso tosani totelema po toya mpe bacongolais, tobomi mpe congolais moko te. Ferre baza te, moto oyo aboma bato na Kisangani kuna po il y a déjà mpe babomi bato, baza mpe na baposte awa. Lia baotambola mpe na bacar pilan lilon, bapanzeli bango mpe nzela. Siko akwa bo moto azoteka drapeau ya Congo. Siko omoni omoni mambo ya kiloko, mambo ya kiloko biso ezalaka te. Nayebiki bato balanda biso ebele, tokomi mpe na suka photo te nde tosola boye lelo. C'est que soto mambo ya kiloko, c'est Fally, c'est eloko mpo de ayemba da bien te. Répétez ça. Fally, c'est un loko mpo ayemba déjà bien te, ayembaka bien te. Aza international, abetaka balibanda, bafeaturing. Yoka, bafeaturing ya minene apporta musique ya Congo eloko te. Ayemba na R. Kelly, apporta musique ya Congo eloko te. Asala festival te, R. Kelly aya. Vrai ou faux? Aza na industrie musicale te, kazwaka bayaya mpe na niveau Congo. Abimisa musicien moko te aza danger na Afrique mpe. Kasi bourgeois comme nani azo bourgeois Ambasi. Bongo Ambasi musicien? Répétez ça. Bongo Ambasi aza leader na orchestre. Banani akoyemba mpo musique ya mamba oyemba so batikeli mpena live 48 heures ya akoyemba. Ah, Fally kutu akoyemba 48 heures te. Donc 48 heures, cela veut dire que oyembi lelo, oyembi lobi, okoyemba, okoyemba o musique eza oyembi lelo, oyembi lobi. Est ce que akoyemba? Ye aza musicien, ye aza pene musicien, donc azala eloko te. Aza nde kaka lokola bahéritier, lokola bafabrigas, lokola bato tout. Te, président na ye Ambasi kutu musicien te. Ambasi otie na nani epa Fally? Asala vocal te, ningisa esala succès na Afrique. Ayebisi ya ilusi nga akoma na leader, akoma na orchestre yo. Noko aoma na orchestre ebetaka wapi? Ilungaka ndenge aza pa Ferre, bongo aleki Ambasi na mosika, même na chant, même na succès. Ilunga ye mo akozwaka groupe d'accompagnement, batie concert mo etondi mpe ayembi danger. Ilunga ayemba nzembo moko na Ferre. Ilunga na bavocal esalaka bato bayembaka yango. Ilunga bima meilleur musicien na 2023, apesa ye trophée ya orchestre ya bato. Ambasi mpe afali asala eloko te. Voilà, merci beaucoup l'artiste. On vers la fin de cette émission. Bandeko baotala biso, ba Gaulois baotala biso, batutu baotala biso. Oyo bayeba ke festival afaki beta ebeta na 2 3 jours awa. Bazo ba te date, tantôt ebimi, tantôt kei, tantôt okolo bana bango nini poto moki na suite. Te, normalement biso da tolembi. Biso da tolembi, biso pe tolobi. Jamais gouvernement robo ya concert à faire apesa pasteur, soi-disant ba pasteur ya ba miyibi wana 20 mai. Po pasteur wana Michael Jackson, moninga ne su Michael Jackson abomisi bato ebela. Pasteur Michael Jackson. Pasteur oyebi apesi pasteur Marcelo ne 20 mai. Mpe kaka Michael Jackson mpo abomisa bato, abomisa bato. À part ye ve na biso, voici l'homme. Bopesi ye susu esplanade ya Palais du Peuple, azaka olandaki na TV, aza soki donc mpo ni boprivilégie bapasteur oyo baboma balandani. Donc osentir ke makambo bamusicien congolais boboya yango, pasteur mo te. Bamusicien congolais, parce que bamusicien babato ya mokili yango bapesi basala. Ebongo bapasteur wana babato banani basalaka nyonso? Biso na bino na bango tosalaka, baza bato ya Nzambe te. So aza moto ya Nzambe, atambola ata na mai ya kalamu awa. Me mosi te moko tokufa na musa ye te. Apaster asolo te. So pasteur ana bapesi ye 20 mai, mwasi na akufi. So aza na ye vrai pasteur, pasteur mona Nigéria momi na dayala musa ye même mo na frisili koto outi oyebi ti wana momi na daye asengi momi ne boya na momi na ngai na alamusa ye, alamusi momi, momi atikala na palais, momi omo abota bana. Donc aza faux pasteur, bokopesa 20 mai te. Ngambu nalobi yango, congolais likolo ekwea te. Towana mboka na biso, tobomi te, toyibi te, toviole te. Oki toza clair. En plus towana démocratie, démocratie nto botya démocratie, faut na démocratie eyaka te ke bopimeli Wera concert, bokepesa pasteur Mukuna esplanade, bopimeli Ferre 20 mètres, mais botie pasteur na 20 mètres mpo asala nini? Mpo aloba nini? Elongo ye voici l'homme aza 2 jours awa na nini na esplanade ya tata ya Palais du Peuple. Ekomi nini? Mais Ferre ekola asenga Palais du Peuple, bopesa ye. Tala makambo aloba eza ebele. Bolinga te ke tosolola, tozorespecte mboka, torespecte mboka. Biso daa tozala bajeune mobe, torespecte mboka po tozalaka awa. Nakoki voyage, nazongi. Combien de voyage toke tozonga? Nakoloba mpe na banzalo ezalaka nafana nanga na Afrique du Sud, nafana nanga na Ngola, na ndoli nanga bashorisho, nalia nanga, namela baji wana minene, mais nalie face, nazongi kini. Voilà, comprenez vraiment, Liverpool aza na kanda ya makasi papa mambo. En plus Badépart, bato baosala badépart neti oyo ake mpe héritier amofinga papa Herve, bokeba, ya danger, ya danger mpona bino, mpo technique ya papa Herve azozofinga ye, yo osila. Tala balacoste, tala ba JDT, tala babile bake wapi? Bayaki na boule ke bacontre Jésus ya mwana Nzambe. Mais Lacoste mpe abomaki Ferre. Lacoste aza obeta wapi, papa? Amisa wapi? Baferre na boye mardi bayaki na ambassade. Dans 2 mois, un mois, toke sous Paris, eh, Belgique, eh. Omona niveau mpona honneur ya musique. Baseke boke kuna, bavise comme Bakobanga visa, problème na ndeni ya na mboka na ye. Lacoste abeta ni Fikin ni elemoi. Aza en stade de Martyr année. Atuna wazekwa na héritier. Soki oboma bato lokola pasteur Michael Jackson, boma no bato wana, wana tondimi. Mais soki nabuliki kobeta stade, ewe kolia yo, elia ye ana bato te. Ero stade, faut ozala na population. Bapasteur bana bango na to na pays christianisme awa, pasteur moto akosala mpiaka na stade, toza ebele, to na bacatholique, to na baréveil, combien? Donc mpona bapasteur, pasteur kuta akosimba kisi te, abeta stade wana na kisi, po toza pays christianisme. Donc towana combien d'église ya baprovince? Okoki même na Bakongo, opesi bato bainvitation, otie babisi baye. Donc bapasteur oyo bokoki esimba kisi mpo bobebisa mboka, boza bafaux pasteur. Biso mpe bana mboka tokotika bino te, tokolemba bango te. Soki bomeli badiamba, tokomelaka diamba, toye tolo mpo bamelaka badiamba, papa, bamelaka badiamba, bamelaka bamutu rouge, toyebani, papa. Biso bamelaka banini, oyeba biloko mikolo nini, elo mokolo mboka, kolo mboka batiaka bankoro. So azwi sere mo boye ya kano, omoni bamisie basala bajoueur, ozwi sere mo tabenaki sere ofuna pakola mwamba. Bapasteur baka bongo, baza bato normal, baza na ba bato ya Nzambe te. Yo omoni bapasteur nini bino? Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Fin. Tomboki mpo ya nini? Mpo bapesi mwana wana 20 mai, bapimeli Ferre. Bapesi mwana wana? Mwana wana oyo tosala bavaccine mikolo euti oleka. Asali nini? Boyebi mambo asali. Bopesi papa na biso, voici l'homme nalingaki mingi, na respectaka ye, père na nga, esplanade ya Palais du Peuple, boboyi Ferre abeta 20 mai, asala makambo na ye. Après wana, jour Moïse Mbi abetaka stade de Martyr, mwa attentat esalamaka na niveau ya Palais de la Nation. Mais Moïse Mbi na moi nango asali nini? Abeti kaka. Donc mboka eza nango calme. Okomona niveau à quoi bon bokoboya bato ya miziki bapreste, botikela bapasteur basala baventure. Voilà, merci beaucoup Liverpool. Moi, quelques mots, moi message à Souka. Tokomo kende vers la fin de cette émission. Jeep à vérité, awa lokuta, bosana o wapi. Merci beaucoup na agence Nola NG Business et comme na kata Piccadilly, otindi biloko lelo et comme na Kisasa lobi. Ils ont reçu ba jour tic au tac. Otindi lelo ekomi Kisasa lobi na Piccadilly. Yaka tunaka agence Noela NG Business Solution, pourquoi pas restaurant SB Cuisine Africa kaka na kati ya Piccadilly, VIP oyo wapi. Tokomi na suka, artiste. Ouais, nde eza boye, makambo tu kitoko. Ferre Gola le padre, baactivité ezongi normal, répétition, recrutement esalama. Vote na réseaux sociaux. Donc waye boyemba, waye bobina, ye bobeta, rendez-vous eza wana. Chaque jour tozalaka na ma campagne, croisement Nguma de, donc Nguma de arrêt Cardozo. Donc so outi côté ya Mbinza Delvaux, okiti neti ya face ya Kalwano, otuni Nguma de, espace Jardin d'Eden. Tozala wana chaque jour suka vendredi et jeudi. Lelo tozalaka wana. Donc oyaka wana, papa Herve azozwa badanseuse, eza orchestre monene. Ya mundele aye. Ya mundele wana, mwana na biso petit ya papa Herve, azozwa bamusicien, baguitariste. Oyiba ye awa te. Te, mwana na biso, tozozwa baguitariste nyonso, accompagnateur, mpo orchestre ya monene. Ntango bamusicien baka na Poto, papa Herve asalaka tour ya Afrique na bamusicien oyo ya Afrique, mais barise déjà bamao bakomi mpe da ya Poto. Donc cela veut dire que tournée tu ya Europe, ya Amérique, bango bazala. So équipe oyo etambola na papa Herve na Afrique, yango nde to tokobakisa lisusu effectif ya bamusicien oyo ayebi kayembaka bien, oza mpe boga oyo eza Wenge ya mikolo oyo. Déjà orchestre ekendaka da bapoto, banselele baza wana, balubasa baza na wana, bakara danger, afandaka danger, auta mikili ayaka. Donc omonaka toza danger, Ilunga aza danger car. Donc orchestre efandi mpe Papa Herve, le seul orchestre bajeune oyo eza stable ya biso. Bo depuis sera bashikito, banicodème, bayaki digital, personam, tozalaka stable. Lelo mpe série na biso boye, stabilité eza makasi. Donc ata kutu bamise banaoke esu poto te, mais bamise bayaka na bacar. So omoni Blaise car parlant danger, omoni te général Etumba aza, général Etumba aza, aza wana te, aza to ape na posa baanimateur, baanimateur babwakaka danger ye. Donc toza wana na Jardin d'Eden, nde apesi référence Nguma de Ari Cardozo Mwamba. Tokutana wana kobanda lundi ti jeudi. Donc toza wana, rendez-vous bana Angola, tozoya Angola, Angola bientôt là, donc septembre je crois. Avant tokóma yango fin ya septembre, toza na Angola. Bana Afrique du Sud, tozoya Afrique du Sud. Après wana toza na Boma, Mwanda, Matadi, lisusu tokokende awa. Donc tokutana wana. Ferre aza ya bino, orchestre na bino Jet Set eza orchestre oyo epesaka nzela mpe efongolaka bato vie. Donc toza wana. Est ce que biso, est ce que biso ozali boye? Mais lelo ekomi ke tokomi kovoyage, tokoma stable. Bokembi fort. Te, tokembi te. Papa vasaleka 5 ans mpona conversation. Donc toloba nini? Aconserve musique ya Congo. Asala 5 ans te ke akweya. Tosala 5 ans, papa va bimisaka te. Tobeta même ligne 100 $, tobeta Oliver, tobeta Les Millionnaires, abimisa Pyromane, esala makambo na 5 ans wana. Biso opesa bango devoir, tobimisa Pyromane, tobimisa Regarde moi, ekotisa lar. Le seul musicien congolais akotisa lar, atongaka, peyaka Ferre, bana ne baswanaka te ndenge apesa lar te, c'est pas Hervé. Donc courage à toi, Ferre Gola. Bitumba de roya, biso oza todéfendre. Pesa mbote. Bambote beaucoup plus na bato balandi biso. To wana espace LMoi, espace LMoi, avenue Okitundu numéro 14, croisement Mushika Binda kwa ndako ya Redi, omona LMoi. So oza kote ya Pain Victoire, si okoteli kote ya immeuble ya Tete Ndai, otuni avenue Okitundu, baolakisa yo juste église La Borne na coin wana. Oya wana, toza chaque jour. Ezalaka kolia, komela, bato bana mposa basala baémission, bamusicien, barépétition, bato bathéâtre, mpona baréunion, mpona baconférence, donc bafête, baanniversaire, tozalaka awa. Donc toujours mamani, bon séjour na mikili ya poto. Ndenge tomesana, toza kimi, eza nango. Napesi mbote na nakimi kaka mbango na Afrique du Sud wana, Yusuf Pourada. Me motu moko oyo obwaki te nani? Joel Congo Mobutu. Joel Congo Mobutu, Mobutu toujours. Baporsche Panamera, moto abokola baporsche Panamera lokwa bilanga ya pondu. Aza siko ndeko ne nani? Axen Vando, mvwama ya famille. Bambote ebele, bambote ekóma lisusu epai ya pa ya grand prêtre Zela. Motu moko ntango toyaki na double Adidas Arena, asese after na Cape Town. Patrick Zambien, cheval blanc. Patrick Zambien, cheval. Oui, Kitamvo asala ngo na Jobu. Te, Kitamvo ayaki, tozalaki ne awa. Kitamvo azongi, ayaki festival, vu que ezwi contre temps. Kitamvo azongi, bon séjour na Afrique du Sud déjà na équipe ne mobimba. Tracy Eleza azala mpe na équipe ya Fabrice Kitamvu. So totali boye su na Jobu, ve na biso Didier Chombo, Petit Jésus ya biso ya Palin, Eric Jenga de Jobu wana. Sikoyo grand frère Eric Jenga wana, grand frère, menga naka Jenga wana, grand frère na biso Eric Jenga de Jobu. Les grands mufti. Les grands mufti. Donc mutu aza na compagnie na Afrique du Sud, napesi yo bambote ebele. So toke Suisse, namoni vie nanga Trésor Ifaso, papa na Ema Ifaso, bana Genève. Namoni papa Sule Bongala, namoni maître Alfred Ngoi na Genève. So tokiti sikoyo Paris, na Paris sikoyo ezalaka Bera de Prince des Amunda, des Amunda, mwana mama Dorothée Ferre, toujours connexion Versas. Ye pene ezalaka muzeki ndenge ake po to baversas ye elusa auti mikili Versas, maraka aus Versas, okuti omona rise ya kola boye Versas o Berado. Donc Berado, bambote ebele. Ve na biso Fredi Bajana na mama Nadine Bajana, fondation F MM, toujours en avant. Oyo abeti Papa Hervé deux productions tant outi Paris, ya Char Club na Rotana. Bon séjour na Canada, aza na Canada na mare na bana. Bambote ebele. Mais fondation FMM, nalobela yango mpe, eza kaka mpona Papa Hervé te. Ye aza mécène, aza moto lelo aosunga musique ya Congo, aza na temps ya koproduire musique ya Congo na catégorie nyonso. To no banda bave na biso bayaya Josar kita tiba babina file bainnocent. Donc eza maison de production, fondation FMM. Donc aza na mpona musique ya Congo, akobetisa Innocent, akobetisa. Fabregas akofali babetisaki te, Fally basala coproduction. Owako yaza moto baventure, aza moto baventure, papa, aza moto mo bomoni kaka, ah, ah, mais c'est un aventurier. Voilà, merci beaucoup mesdames, mesdemoiselles et messieurs. C'était pour moi un grand plaisir de recevoir pour vous Liverpool de Ferré Gola ici à Kinshasa. Mesdames et messieurs, mbala liboso tala biso, s'abonner, ça la bien, aimer, partager, commenter et ça la biso bien. Numéro artiste ezana benga ekomela ceux qui remarquent ezali biso pe benga ça la biso malamu. Merci beaucoup na Redi Wenge, animateur de Lix. Mama mama Priska na pesi mbote na na kati ya LMO. Gérard Delphin na pesi mbote, mama Nipe, mama Nipe, mama Ni, bon séjour, bon séjour na Suisse, mama Ani. Tantine Victoria, moi mama Jenny na pesi mbote. Merci beaucoup vous tellement ebele otala biso et pourquoi pas na bato tout botala biso chaque jour vous connecté la kati Kin France avec cette émission Jeep à vérité. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, tosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yannick Wenge be Yannick Wenge béton. Tosabone kuna, kuna boyoka masolo mpe ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Naza mpe naposa namona masitano moko bosala na émission trop bien. Yannick Wenge. Wenge. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo.